l'homme te souhaite une heureuse année. Bazotanga Bible. Tozali na mukanda ya Deutéronome chapitre 7 tubanye na premier verset tema na bisezali délivrance dans le mariage. Ezama te ya ndengo mesana te libala okubala yamba libala na yo na mesana na bilo anate. Weza enseignement olanda una ndenge mususu. Prends ton mariage, prends, take it. Receive it. Deutéronome chapitre 7, à partir du premier verset, nous lisons au nom de Jésus de Nazareth. Amen. Lorsque l'Éternel ton Dieu t'aura fait entrer dans le pays dont tu vas prendre possession. Ce qu'on a dit très bien, on dirait que Zana mise en garde de Zamba Zopesa na Israël. Tango na kokoti sayo na mboka ozokende kozwa. Tango kokota. Tango kozwa. Tango komona makambo esimbi na vie. Otangi klase osilisi. Okomi na musala. Mwana mwasi okoli. Okomi pene ya kobala. Keba. Mubali nyons aza mubali yokobala te. Mwasi nyons aza mwasi yokolinga te. Et ça c'est Dieu. Notion il est na mito abandimi ezate. Tanga Bible après. Lorsque l'Éternel ton Dieu t'aura fait entrer dans le pays dont tu vas prendre possession. Tangu Yahweh nzambe na yo. Akokotso na mboko yo kozo possession. Et qu'il chassera devant toi beaucoup de nations. Pe akobenga na liboso na yo mabota ebele. Boko vanda nasi. Lande bien. L'air malobo ezobima. Israël baza wapi? Baza na désert. Na désert, mutu aza na habitation te. Mutu aza na boutique te, aza na magasin te. Na désert, mutu nyonso aza bongo, adresse ezate. Bazo vivre comme un peuple nomade. Bazo vivre comme batu moko bazanga tina na désert wana bazela asukimane kweyibali. Na kati ya vie wana ya misère. Zambazo yo sabangu ke l'air ukukota na mboko bo ozo possession. Elingi koloba nini? Tozo sambela nzamboyi. Ata lelo oza na position nini? Zala na confiance na nzambe. Mukolo pe ezali. Okomona ya yo vie pe ezwi forme. Ya yo vie pe ezwi forme. Église, s'il vous plaît, ne croyez pas que ndenga tonjimeli nzambe boye eza apona bukunzia likolo. C'est-à-dire que na mukili awo yo za na droit sika ufande te. Pone nini okende na lolo. Atozo lala nzala nanda otuni fufu ya nini po yo okende na lolo. Zamba za bongo te. To sambeli pe nzambo ya oye malaje bi isiyo. Malaje sili na nzoto. Okomi nzoto makasi. Apesio pe sika ufande ya bien. Apamboli yo. Okomi pe quand même na vie ya mutu. Koyele biso mulimu ya misère awate. Tozote je misérable te. Sokoza na misère luka nzamba pambula yo. Bible zolo baboy. C'est Jésus qui le dit. Parce que des fois vous pouvez croire que nous exagérons, ou bien soit nous vous intimidons, ou soit nous mettons les autres mal à l'aise, parce que les Congolais, vous aimez trop
Imaginez les choses. Yesu azoloba, ne vous inquiétez pas. De quoi vous allez manger, de quoi vous serez vêtus. Car ce sont les païens qui peuvent s'inquiéter pour ne biloko wana. Bino, papa na bino azana likolo. Ayebike, bozana besoin ya biloko wana pour nini. Bota l'exemple ya bandeke ya likolo. Yesu mutazoloba, balona kate, babuka kate. Bazala kape na provision te. Mendeka lala anzala te. Soka pungweka na tongo. Nzamba salaka tu ndeka tonda. Bongo soso baboko la kana. Ba soso batambula anasita. Yo somo na magasin ba soso kende ozobilo kwa ule. Soso. Somo na magasin ba soso. O place soso kende ozobilo kwa ule. Mais soso tonda. Alobi botana ba fleur ya zamba. Chaque jour balataka. Mais fleur wana mutokola mukana tongo akati abo ina moto. Soso alo omona bapaya baye babu melanga soso. So yeso ba soki nzamba lesa aba soso lesa aba ndeke. Aladi sakaba matiti ya zamba. Boni bino ba ibukela mana elili na zamba. Verse 1 otanga ngote. C'est-à-dire que yo nzambo zo sambela ukomi na area oye prière. Chemise ya malongo olata na nzoto ezate. Mais ozolingo ye prière. Chemise ezate. Amen. Nazalaki kote ba pasteur dans une réunion quelque part lelo. Nabisi ba pasteur. Tozo anda isaya Yesu Kristo yemoko. Webile Yesu kufaki. Webile naliwa na Yesu. Webi elamba na ye alateki na nzoto. Basaleki na nini? Pardon? Bawele la kiangu. Leda bawele liti batali mutu uzwazate. Pona ukata makambasali nini? Tozo tire oso. Mutoye uzwa azui parce que toleki ebele lambe za moko. Na tunaki ba pasteur. Soki lamba waneza akebalo oteka una tombola na gambe. Batu wane bawele lango batire oso. Orobo waneza la ya tombola. Bie basumi na kato na zanu. Bie za lamba mu emona na ka partout. Ba wele lango. Nazo tuna binoti. Ba wele lega on pona ni. Pardon? Bible doit que c'était une tunique sans couture. Quand on dit sans couture, je peux vous expliquer. Peut-être que yo tanga kaka sans couture au leki. Couture elingi olobani. Omone lamba nyonso lacho. Pwezo forma ya lipek. Basalini. Bakati ba pesi forma nde batongi. Place ya poche pe bakati nde batongi poche. Couture c'est place machine elekana wana. So ya Yesu edana place mu machine elekate. So batongi te. So ke forma lipek ndenge ni. Et je poche ndenge ni. Orezona nanu te. Elamba na batonga na machine te. Mais ebimi na forma mutu. Izine nini depuis Yesu malgré technologie avancée. Basi basale elamba musu ya modèle wana. Soki utaki na izine nini. Modéliste nini asalaki yango. So asombaki yango na magasin nini. Eze griffe nini. Nde lekele imutu nyonso fo ya tikala nango. Na tune iba pasteur. Pourquoi Yesu ko fala akwa uzana eloko ordinaire te. Pourquoi fala na eloko ya ndengwana. Pona yo ezopesa enseignement ni. C'est que même moi na nzambi faut être propre. Moi na nzambi faut là tu peux moi eloko pe pe bien. Ka mama atelo la ngutu okende. Yo ndeka ifo ya mikolo nyusu na ba mintumpu ebi mintumpu. So oyebite na leki. We mintumpu te. Tuna ba expliquer yo na muto yebi. Nana ebi mintumpu. Pardon? Mintumpu eza
biba robo ezanga phone za ru to ichika ru to mutu azokenda nakacha zo au nom de Jésus. Non, pas non, au nom de Jésus. Tika nzamba pambula fino aneo. Tanganga Bible. Nzamba veut c'est lorsque l'Éternel ton Dieu te fera entrer dans le pays où il y a possession. Quand on dit qu'on a possession, mboko ye kozala yayo. Mboko ye kozala mabele yayo. Ozoele na namu tute. Ofandi po ebike na sepa nangai. Tika nzamba pe so lupango. Bana bazosa anana lupango. Bazo bakamati tiyo. Oye bozo arose na jardin. Bachena pompa ochana na nzoto. Bozo bino bano bozo bateke facture na résidence ko mata mama. Tika bango basakana. Date ko lupango so makibana no babe biso lupango. Nani wana na pompa. Keba. Tatana bino somba lupango. Ndi wana ko benda bango ko tsiba ukangele bango na chamba. Mwana banju ko le bete bikoko. Lupango abatoze olukelanga makamba kupesa nga préavis. Ti bana nyosu basili na libumu. Au nom de Jésus. Zambo ya lola oya sangisanga nayo. Akatela yo pe ata 15 sur 20. Tolo banana. So inzamba katelo ka 15 sur 20 mbala mo crise ko tina lola banji bakomi ko lala nzala nini me nzamba bimisi mbongo nyoso sumbele lupango mwa to vivre date toza impayé po mbongo nyoso nzamba pesi mama Cécile ndeto omi ko souffrir boni boyiko au contraire kombo na nzambe okumisama mutu azokenda ko tio kiltizu matombo ami bombi so to yepa ya mutokela banganga atombwama tombwama webi système amikolo atozi lupango munene te o ete le l'église akalembele mite ata 15 mètres ata 12 olu ikaka architecte moko ya bien akeka boy système amikolo ezaka boy kamwa garage ya bien assez ya soko yo che pipi batindi uporto okoti okiti na garage mbala mo na escalier obimi na salon azonji mamene tezomon eleke azomona ngonjire na sala théâtre ozobi na scène na garage wana basiba kan porta lupango mbala mo na escalier lero ozobi na salon kutibana bazo bete mitendo le papa bonjour maman bonjour wana mbala mo otini fiston dort déjà. Est-ce qu'il a revu ses cours? Oui, papa, il a revu. Il n'a pas de devoir. Vous l'avez déjà aidé. Oui, non, papa, il a déjà fait son devoir. Ok. Et votre maman est où? Maman est à la cuisine. Lorsqu'elle a entendu quand vous avez klaxonné, il est allé chauffer les histoires pour papa. Merci, ok. Vous lui dites que je suis au salon. Ndeo komona na libala ngwezi elengi ato ngangeli mwasi akoloba kaka excuse libala ndengwana balengela ka mobile pardon me libala mbeza aka ukoti boy lidi chibwabo azobe kombali chibwabo papa Jono autant la Bible était et qu'il chassera tout le banane te entre nous attendez quand nazala attendez quand naza pasteur maman obenganga François et ba nyindenge nini abenga François na ndenge Nous autres, on François Banindeni. François. Comment nangai?
Oh. Te. Nazo tout de bino. Babenga ka François. E ko bana ndeni. So ibino bo benga na ngai batikala ko benga ngate. Ata mu ko de puto balana. Benga François bo bana ndeni. Oh. Na mwana mke. D'abord na âge na za grand frère na yo. Obenga François ndeni. Avant to balana, to yebanele in l'église. Abane obenga ya François avant to balana. Lere to boti et lungo ya François, omi papa François, soit papa ici. Boni boyko. Okay. Di mo muso de bino banji mboye bo banji benga François. Mais amangma grave. Eh, wana parke ko ya. Parke penze sambi penza ku. Babenga obongo. Léon. Ozalembele mo yope. Landa mate amara azoseka lisusutal. Azoseka pe. Yakuba kola kayo na chemise. Papa John na siliki. Et qu'il chassera devant toi beaucoup de nations. Et qu'il chassera, l'Éternel chassera devant toi beaucoup d'ennemis. Banguna na yo bele fonzamba benga na bang. Bakende musika na yo. So onji mi amene na poka nzamba benga na ta 4. Benga na ta 4. Nzambo bisoto zana ye. Adanzambe ya mutu nyonso achana otembe. Mutu nyonso a lancé là un défi. Après 2 ans, après 6 mois, il faut yo mataya comme anase. So même beaucoup tani boy, azo ko fixer yo te. Au moins église oy, ba tu nyonso ba lancer là un défi. Ba ko skuta la ngwata na TV te. On me ba c'est magicien. Bon niveau Écart. Kare komi makasi. Makasi. Décalage ya munene. Tika décalage kota entre yo na banguna na yo. Jour musubo kutani na atana supermarché. Yo na 4 chariot ya biloko etondi. Ba na supermarché nde basimbeli yo. Ye siko na leka ye moko. Auke na foot. Akuti yo tala bilo siko mona ye oleba awa na ko umele bilo ko ebele atombola misubo yo. Mbala mo azongisele ka ya bimiti na magaze. So onji mi amene la tanzo. Mukolo muswake etika papa kulutu na bango na aéroport à voyager atala boy amoni yo siko zo sala formalité siko ya mona ibiente ya dara inasima obaluka boy atali yo mbala moko pa yo ke balebi les passagers à destination de Paris sont priés se présenter à l'embarquement. L'embarquement est immédiat. Mbalamu obanji oloba na kei bo dans 2 semaines na zoya. Mbalamu obanji olunga place one. Asoko njimi eba salama bu. Kalikile sokeze isuko mobali moko bo. Alinga kabala isuko simba kate. A deseva kiyo. Suka moni yo na place one. Webika ko kendo ko kusala vese na ndako. Pe kusalem. Tunyonsa chola yo. Akomodelo na niva likolo. Simba kaka nzambo yo. Simba kaka nzamba voici l'homme bien. Muto découragé yote. Simba nzambe bien. Tokende liboso mukolo ezali. Tanga Bible.
Et qu'il chassera devant toi beaucoup de nations, les Hétiens, les Girgasiens, les Amoréens, les Cananéens, les Phérésiens, les Héviens et les Jébusiens, cette nation plus nombreuse et plus puissante que toi. Lorsque l'Éternel, ton Dieu, te les aura livrés et que tu les auras battus, tu les dévoueras par interdit, tu ne traiteras point d'alliance avec elles et tu ne leur feras point grâce. Donc, hey papa, Tu ne contracteras point de mariage avec ces peuples, tu ne donneras point tes filles à leurs fils et tu ne prendras point leurs filles pour tes fils. papa, tangela ngai Josué 23, Baldana verset 11e. Josué chapitre 23e, à partir du 11e verset. Veillez donc attentivement sur vos âmes. Bandela, Veillez donc attentivement sur vos âmes. nana kolo bangu bien alingana. Veillez donc attentivement sur vos âmes. Pardon? Bosenzela vraiment, en tout cas, bosenzela na bokebi nyonso likolo ya milimu na bino. Bochenjela na bokebi nyonso likolo ya milimu, saki ko négliger mulimu na yote. Tanga Bible, bosenzela na bokebi Veillez nyonso. donc attentivement sur vos âmes, Oui. afin d'aimer l'Éternel, votre Dieu. Tinete bolinga na motema mobimba Yahweh Nzambe. Quand nous aimons Dieu de tout notre cœur, c'est que nous veillons sur nos âmes. Car c'est lui qui bénit nos âmes. C'est lui qui garde nos âmes. Toi avancez. Si vous vous détournez, que vous vous attachez au reste de ces nations qui sont Soki. demeurées parmi vous, Soki bo baluki bo pesi Nzambe mukongo. Ko salere et ko s'attacher na ba mabota mususu. Oye ezo vanda kati na bino. Oye ezo vanda na ba quartier. Bo vanda na ba ville moko. Ba musu bazo sambela na bino église moko. Me bazama bota mususu. Bazali bota na Israël te. Ayene église. Mazana yeli bota mususu. Azali bota ya Nzambe te. Tofanda anaye na quartier. Tosala anaye na société moko. Azana ye mwana na Nzambe te. Azali bota mususu. Ce que vous s'attachez na ye, tokei. si vous vous unissez avec elle par des mariages, Et que, oye ko saleme merer, bo balani na bango, c'est que tu n'as pas veillé attentivement sur ton âme. Ce que vous balani na muto azali ya Nzambe te. Toi-même, tu n'as pas veillé attentivement sur ton âme. C'est que c'est ton âme que tu exposes. C'est que c'est ton âme que tu as fait quoi? Tu as exposé. Donc, si vous unissez par de mariage, donc, Papa John, si vous vous unissez Par- avec elle par des mariages, oui, et si vous formez ensemble des relations, yoka, balobi boy, ata bo balanité, mais bo salir, bo na ye na relation. Là, je crois que les célibataires m'entendent. Nous avons parlé que ata nanu bo komi na mariage te, mais bo entretenir une relation. Na mutoy, azali ya ekolo ya Nzambe te. C'est ton âme. Nde ozosa ananam. Âme na yo, nde o mettre à prix. Na uchiko yamba fami moko. Bazana mwana ya mwasi. À peine 18 ans, azokende 19 ans. Mwana utani na mutu moko. Asa asukina ba Monisco. Banda ku déranger mwana, banda ku déranger mwana. Talaka bana ishasa, sa mwana ba mbongo. Mwana ye undima, bani ku entretenir une relation. Bu olimbisa. Asenga bimana mwana bisike ngai. Maman contrôle anga de temps en temps. Na ibina mibalite. Abko si tu les cas, je vais partir par toi par des voies, par derrière. Msa maman oyebate. Et c'est ce qu'il a fait avec l'enfant. Mais l'enfant a gardé sa virginité.
les parents, amoni mwana le umusinya mu suspect mama sambele mingi amoni signwan menacer mwana dévoiler balanda mutwana non bosala ngamba bete folingi combien abimsumo à peu près $10,000 pesi bang namoni baye bale sanga papa tala mutu oyo tala mbongo tala d'abord bisika batwana basala mbongo keba so azo pesa poneni hono na sengi a pardon na pesi na lobby na ebisi bango une fille pour qu'on donne déjà de l'argent comme ça mutwana pe a lobby esila na utungise sutembo zombongo mais sur le plan spirituel parce que c'est une fille c'est un mariage déjà tu sais il a touché une relation keba oh non papa a lobby vraiment bon me mangai n'importe où bobo yeba na zamu tumabete atana ba église atana ba prophète nazamu na salisi kaka na linga kaka na salisi na bisibang okay il a dit ça bokende boye biseke poto yeba ke mbongeza na problème te tozo memo et pas voici l'homme po ya le bon manga n'importe où ba keipe na no simba na mbongo te le papa to simba te ba yeba lobe boyo lobe o me manga ma pusa na za menyo tokende pas voici l'homme oh non kunote kunate so unabuzongisa mbongo na ngai we mangana batu nyonso sauf kuna na moni ba parents ba yena pokwana bazo lenga le papa uzana raison na bandoto tozo mona on allait sacrifier la vie de notre fille mais bozongisa tout mwana anaza marchandise te au trafic na bozombo au commerce ola nzoto amwana boye bien venir à mwana wana te ce qu'il a fait sur l'enfant likambone na nzambe boye na mwana na osambelela ye mais bozongisa et même frambozo te mukili bozo mono bande mukileta na makambo ebele yozo mimona kandengo zo mimona oyebi lelo ndengo za na pasi boy ozoyeba valeur na ote ndengo fanji boy pozo mitala boy ngai omona mutu sazo bake ngai yo bazolokela ngai nini na nini yo aliske balo mutu po yezo monana balo mutu po na oye batama babunjisa mutu po na étoile peut-être yo zo mimona bo ndo mona abana basi azobi mananzela bazolinga tanga ite vraiment azoluka teka nzoto mais ozoteka nzoto tamsuba opeso $20 $50 mais oyeza na kati na yo lobi na yo lobi kuna okozala akelo ozalelo te Bible zoloba que si vous vous unissez avec ces gens-là par le mariage ou bien vous entretenez avec des relations keba si vous ne veillez pas sur vos âmes, quel est le prix que tu peux donner à ton âme? Amano oteka una combien? Amana tu peux vendre à combien? Ama ya mwana no oteka una prix nini? Ozo mona mama mobimba po mwana ye na mapa mibale na ndaka ngamba famula yo yeli bisoma ile okuli e wuti wapi ya nani? C'est vrai. Biso to komona ka yo na église à chaque jour propre. Et pas na yo $100 et lo pamba. Mais lobby kuna. N'est-ce pas quelque chose? Nzoto eza alokola mabele. Moni mabele wezana diamant na cuivre na or na se ya mabele. Mabele wana eza cher. Mais plus on est en train d'extraire le diamant, le cuivre, l'or, suka sala kanini. Mais non, pas même suka diamant esili na mabele wana. Diamant na mabele esila. Cuivre esila. Bako sote ke diamant ebotaka teka konzamba chawana. Suka bozo sala ti esila. Ndo ako carrière boye esila. Batu bakende sute parce que lelo na Angola diamant za suna ndenga yakala. Lunda yango. Qu'est-ce qu'il y a Angola là-bas? Esili. Bosali na ndenga loyenge esili. Ndenga mo na vie ya mutu. On t'exploite.
Une fois on te vide, c'est tout. Parce qu'on a extrait ce qui était en toi. C'est-à-dire qu'il y a une leçon, il faut qu'il te le bosse à Moutignos. Il y a une leçon. Et qui t'a regardé. Élastique et béba. Attention solo là. T'as la Bible. Comment est-ce que plate a son été à l'obika leçon? Ndelo a son. Ma bé yo sala yo son été ngam tu la cité à l'autre monde ma bé yo sala. Yo ela son. Moi bloc a pam pam. T'as la Bible. Et si vous formez ensemble des relations, pasteur na bini à la son été. Yebisa bang yang yo so amasumo à la son été répondre ebo. OK. et si vous formez ensemble des relations, Soki bo sali na bango ba relation. Mon frère, soko bimi lelo, fande mituna, je suis en relation avec quelle fille? Si vous formez ensemble des relations avec ces gens-là, oui bien ta dame ya mutute. Ozo liembongo na ye, oui bien ta dame na ye. N'habite ce qui kwa ngo olandanga ya limbisa. Mais naza obligé na luba po nazo te bato. Na yebisa gibino na 2004. Du solo en 2004. Ce qui nazo parce que olandanga limbisa parce que alanda angati lelo et na mona qui dernièrement à une église. C'était un bureau. Bon, nazo dénigré était mais ayo osenganga papa soko osalisa biso bana balali nzala 3 jours. C'est quelque chose bana moyen te. Natali ndekwana aya miso etangi. Eza bato bele bayebeli solo na ye bato ya toki na bango na lo olele. Un jour nazote ya na wana tozana RTV chez Zate. Nazote ya na RTAE chez na pasteur Sony. J'ai prêché sur le phénomène mari et femme de nuit. L'émission passée de 1h du matin à 2h la nuit. Rediffusion dimanche de 15h à 16h. Nous avons été en direct dans la télévision. Un dimanche, nous avons prié en direct dans Sissi Matéa. Téléphone n'a pas sonné. Nous avons dit papa, papa, nous avons dit en direct. Oui. Nous avons dit pigeon. Oui. Avant au kitaboy les télévisions nanda toza pembe nya na delvo na binazoya wana toza na pauvre Paul Kitima oya ufa toke tokoti wana nakuti mwana mwasi afandi na kit chaise longue atie makolo likolo mwana mwasi wana nakoloba ke suki soka zongisi na sima boy eko kitete na mukongo mzoto ngire metis mbinga ya mwana mwasi nini o na salle cerclage eza soki 3e zemi soka zuize mezo sopana moye ngai mobali nde osala misala na lambaka na tokela kaye mai na sokola kaye pour moi ça le mouvement exaté mais ce qui te bengi examen pour na wana te tozo vivre mari de nuit mo onanda kwao mari de nuit na zaya bulali mwasi na mbali na mbeto porte ya kukanga ya chambre na clé bozomo na
poignée à porte de kaka. On dirait que funguli na clé li bande. Peu porte fungwa mi physiquement. Ouh. Mu pepe coach vous sentir muto coach. Nandeka muto zo matana mbetu pe mbetu zo finane zo lela. Azo kota entre moi sina mubali atindiki mubali abambani na mabele bim. Abandi ko sala amune pa mama. Asisande ka zo telema pe abimoni porte zo ngu pop. Mubali lubi papa. Na komade fo kokima kolala na chambre po mutu ana bamba angai na mabele. Nzote sala angapasi. Des fois na oma na lali na nga na salon soka ye akoti abimi nde na zongi na lali na chambre. Na tutu siko nani kolo mwasi. Landa li solo. Na tuni koma iko koma na nivana mwasi alobi papa mobali anga bima fanda to solo nazana makamu. Nazuki tina fandi. Ay papa ndengo zo mona ngaboy. Azu isaka na amen afunguli. Ba passeport à peu près 6. Et tonda ba visa. Tala liboka ba billet. Alba papa. Na tambuli mokili mobimba. Avant ne obala mwana mbalo. Tala kandenga nazalia. Soki na bimi na nzela leta na zo koma kana prince. Okomona mutu ke ko sel accident. Zo simba frère babalu simba la moko. Des fois yemi balé bazo wele langa. Na kotalo na sepeli na mati. Les nazo mataka mona tu es très jolie. C'est à cause de ta beauté. Ma data pour $5,000. Abina sakani na mbongo. Mobala kolinga ngai. Olingi kado nini? Viens. Je te donne le visa, à ça le visa, tu billet, après. Nazo ita nambo kangu na ibani na mutu te. Iti na repose, on a tourné na osale nini ya. Des fois na tuni balu elinga hôtel, des fois na kovanda kana hôtel na aéroport wana. Ti na 6 jours ana louer ba taxi, ba tambusinga na bambuka na sele ba shopping ti na zongi na mati avion na zongi. Po na ibani na mutu kuna te. Le rozo mubalo ana yi ozoyo. Nda una biso lele na zo bala papa na mama bazo lela yo bali biso to kosuka wapi na bali inanga nyuso ne bisi bangu me na décider siko na moni na komi ko lemba na ngina bala famille na nga nyuso basilika mais depuis na bala na zo vivre mi ba oppression moko papa parle na ko vanda na moi boy na moni mo bala zo zwanga na butu na zo salabo ti na douche mbala zo kotela ngana douche pasteur et na salima pepeli babu mangaite na tali tableau na lobi o so atikali ndenga na sina kotia na bisu mbali na ye je pars avec elle papa amataka mutu kate ekosopana na lobi na sina yao tout ce qui va arriver chana muongonanga na sambelele na chena mutu na ine na lokolele bato ba koyebeli solo baza tu ine na lokolele etomba ipeto na service à 30 jours na chena kwemo ona itoko ebe utikala utibilo oyekosi na butu to bangi prière na minuit na boaki feu mwana moswa na tombwami manifestation e bangi nan protocole ni na maîtriser yi Yonan, ministre hydrocarbures. Yonan, PDG ya Onatra. Yonan, ngai conseiller ya Mukunzi boy. Yonan, ngai nazaki Mukunzi ya OVD. Po ye akuso yo akwende no wapi. Ye zaba frère net yo boy lungwa na yo. Lungwa. D'abord, yo mo so otalieka, oko ka pe pese mbote do bango le bika nzambe na ngai. O basi a dépense. Parce que basi ba dépense bazala. Otalika mulai na lobi, mesa na zande otika le vide. Mama, bayo. Osengi pardon. Oh, yo azike basi nyo so badaya, oyena $20 be merci.
Bilo wana sala ngona na Louvre. Na Kasai bilo osa ko ta veni Kasai. Uvanjo nana ile ote. Zo moi 5000. Merci. Comprendre le ezate. Obi misi $100 ba boa eleyo yawo. Pe boa eleyo so ina iloki. Nebita so bozo landeli solo. Batho bazobi mawana ezaba bakonzi. Étoile na ye. François oyebi yete. Ozo mona boy oyebi yete. Étoile ezalia. Prière. Ba demo bakei atkalia obukan. Place na zamzami na ba mouvement salo c'est que zo me sopane. C'est me sopanete. Na tongo mwana mwasi atelemi atambuli. Mwana mwasi ome makantine yemu azokota na douche avande une église ti suka ya service. Pas peu près mon église. Il va c'est mwana mwasi mubali ya kuti mwana mwasi azotambula. Mubali tu pasteur osalini. Papa na nyokwa mi na tunia. Yo mwana basa obalate. Olande kitoko koyokango okufuta tax weza mpako zofuta. Te bazongi ndako. Oyebi babaze koye priete make distance. Depuis ba ne wan na mona bango sute. Yanga iko kamwa. Ka na 2021 nazo yamba bato. Namika mama mu ofanje. Pasteur Zoebanga. Mama, ni présente kasi. Ngai moi soya. Mama. Bon, na komina bana 6. Basi bakoli. Eloko ezate. Tozo salabo. On souffre. Natali mu, natoli yozo nzote se tala pembe si baka na mbongwe. Moni pembe. Omoni abiso aba mwindo nazala nango te okoyeba te pembe zakate moko ya ba problème zamba lola bon na lungwe nanga place wa Natali na oyo mena koyeba osute abi papa misale kufa nakoma ko débrouiller na wenze nabi mutu atambula mukili mobima nzambe c'est-à-dire que carrière wana basala inini ba vida i matière première mutu ayeko bala bali epave vite balungula moteur okozwani biloko aneza na se na moyo zomono frère omatana oyo okitana oyo okotika la vite. Parce que le monde spirituel existe. Veillez attentivement sur vos âmes. Si vous vous unissez par mariage ou bien par relation avec ce peuple-là, c'est votre problème. Nzamba sa soba. Mutu azolo bosinde mutu agelelo la na mabele. Sazo che limite na vie ya mutu. Mais yo elungu ka na relation te obali nani. Obala nani. Oyaza nani. Obosi nani. Mwana oyo ozolingo balisa mwana na yo oyo mwana oyo bazape belete ozobalisa mwana epa nani ozobalisa mwana epa nani nyonso ana po baloba nini mama Benedicte balisi moni bokilo nanga
balo abisoto balisa ate ngayo na balisiti ozokala defina mutu nabisa abana basine uzofanda ko bala eza garantie ya vite po ozobala po prouver mutu te yo zokandisa ndenga tofanjao jiza tokozela tofanyika tozotala na boy mutu na mutu azana destin na ye lelo toza boy tamso après 3 ans okozala wate ko suko salakele upo prouver biso kote okokende biso tokozala nayo okende usufrire yo muko kolanda meme teke batinyanso teke na bango na église babalingana na église ya ina mutu azande ko nayo yebisaka mutu akipe vi na yo te pe ko compare vino na église te oyeli nzambe et tu as des comptes à rendre à ton pasteur 1.3 même pas un papa même pas une maman de l'église ne vis pas en fonction ya mutu mususu ce sont des erreurs qu'on a commises baninga nanga ya orala babalingana tikala kabo owelele obala vina yo usukela na korala wana bawe bazoyemba walelo nde bawe na bandeki na bango bawe bazaba serviteur lelo na bandeki na bango boni boyko à chaque époque il y a une génération qui passe même génération abana basu ezali awo dans 5 ans yo dans les jeunes filles awo oza le fier nazaka na bana basi baleka wa ba génération na ba génération na bisa me bana basu moni ndeko zo denda na mona ya couleur nyos tamso via na frando sala bo kanisike nini yo bi depuis quelle année na za pasteur peut-être nazote boko supporter nga na ngai na sonite bazali awo bakoyebisa bino to leka génération mokwao des filles bazoyoka na balobi aleki munoko na ba serviteur na ye to kweisa moko to sisa bango munoko bana basi bazoya yo mona andeka to da o deliverance wana mwana mwasa zoya nzo ande aye kopa na ye afuka mkanga miso lelo do fe et le quoi les zo bende liputa wa sans sous-vêtements na ko kende te olobi tala ba vanti ya kana liputa finyika ye kanga makolo okokende na keyi c'est-à-dire que elo kwa sika na mukilezate elo passe na mukilezate ozo tuneske na ko kende te weza kidemo bien demo mutu ho demo mutu to bengana ba demo batu yozo yera ngai balo yengelelo le razo bima umuna temina kwe muninga tuniye bonele kanende ngenini batimba mabe bandeko umoni lero bodolandela batu botuna kanga kokanga makana dossier mu uyo oweko chola musutu ayaka fa bi nan bisoto taba famille ya mama na ye mwana obozo muno azaka pembe zo vanga na bo marshal lande lisolo aza mwana kengwa ndondo mama na bango bimana kengwa ndondo nde biso famille ya mama tokanga po so kengwa ndondo yebi ye akubongisa ye totiki bokende na ilobe pake ngwa ndondo akozwa ye kutu église ekobonga landa lisolo na monika na basisi na moni ba serviteur ba papa église ebongi na tuni nini azamwa na kengwa ndondo tozo enda na ye to présenter to yebisa kutu alobe ba pesi so ba signe nyonso ko ba yamba biso na bisi omoni heureusement bo yebisinga. Oh non, papa yozaka bwe makambu nyoso nabe okay bokenda nano babandi ba démarche na banguti na zota na banguka na oloba na mutaze olanda dossier papa José wazana yowa ye mutaze ina dossier amata na mwana mwase ititi bakomi na cabinet président Kengo ebisi banguki vous signez ici président Zoyamba bino
tozotinda bazosala te sa den soki ebimi yango te na bino na mwana mwasi prison à vie namoni kaka tozotuna pasteur tozoya lere bazongi papa balobi tosigner prison à vie nabokende osigner papa yoka bazosambela mukolo mususu la même fiotom bobiki soki bokende ka bolinga boyeba namoni ka bazongi papa demo le bito biki a piéger ibisu toleka ba itapo Buki kutaka papa batu mukolo na tudi ba boza usiri ke za demo mutolobi mwana mwaso ko monteli kampo aluka moya ubonga ayi kupakula ngweglisi Debito subozolanda fa yonan ngai serviteur kalembelembe en tout cas François alfungula miso toza ebele iso ba serviteur be toza ebela toza na acha banji miao na moni ka serviteur mo ka bimina mbang papa yaka yomo na zo sola na papa yaka nanu na ye yonan ngai serviteur tel papa église baby ba serviteur ba omi kolo bana banya na bitala kanga munoko eza serviteur te oye papa yoko njimandi na bipso eza serviteur te o papa likambute okonjima kaka eleka des semaines te batu musu bazo sambela yonan batangisi oya yeko benga ngawa na ye na simbie na bitokei bazo benga na demo tokoti na kati na bibotu na nani yonan yao o ngai frère tel na tuni yonde oza no ça je ne crois pas na bia ça tu ne crois pas ya moninga nde ifale okurwa na benga na moninga nazo benga na yo za ndoki ozole bana munji non papa non c'est que les diables séjour des gens na bitele mazuza demo omoni musala na nzambe soki oza formé te okosilisa banjimi nyonso obengani bango toleka na ba etape nyonso wana yamba ki mwana mwasimo kwao papa en tout cas intercession et baby ba frère intercession ba ndumba moyente nini omoni intercession modera kawana papa ndumba asimbinga na nzoto papa sakane na ngai nabiya sola na benge papa benga ye papa yaka papa kindumbele ki yope simbi mwana bato sakane papa ndenga yebisiyo papa lo uko permettre na lo biloba sero chaque fois que linga y intercession il faut oser nga epana biso kona okokenda ngamo utetuvana kote mo la fois passée mon intercession ku fele ki mama ota lembe zera uzwa ngayo to enda matanga na butu papa tozi transport ya matete to itina retri na kote ya benga kaoneni sous région le tokiti to linga to katsero na okokatsa te fo simbanga na loboko c'est bon simbanga kana loboko yo saka boendenge nini na simbe na loboko papa achenga linza kana loboko ngai pe na cheye na samutu papa na kachikas nini nayo ngape na cheye papa lele kana cheye sena kanginga na nzoto lokona yo luki makambo ukosili sango na tunise edele ibongo kasubongo papa atemuto lebine ukosisa ya mutu na nzambe akakumikanga tase azana bunzambe te na tuni ok comme je dois sanctifier l'église na yo mutu aliboso nazo bengana parce que yo nde mutu piéger ye oh non papa yo za papa bana suki ba ye papa ozo conseiller biso yo ye ina conseiller to bina bengana ya za ndumba oh no za ka papa faut to za ka bana na yo afukami limbise biso kasi suki na ze ki pasteur mu utiete ole iliboso serviteur tel to bengani en église. Et qui a gagné? C'est le diable. Même à Bananandako,
il faut savoir gérer les enfants. Ce n'est pas parce que Bible dit que c'est lui qui parle en premier semble avoir raison. N'a pas proverbe. Mais yoka mutu ya mibale. Okomone oya loba ili boso raison na yelungwaka. Ce n'est pas parce que ozo wele le kolobande ozana raison. Keba. Keba. Libana. Okutani na nani? Nana kosi na nzela na yo. Azana mission nini? Papa, kutanga Bible te Papa John. Tanga Bible. Et si vous formez ensemble des relations, soyez certains que l'Éternel, votre Dieu, ne continuera pas à chasser ces nations devant vous. Sois certain que nakobundele yo lisusu. Omunenga bofanja ezana batu nzamba bundele alisusu te. Tunanga pona nini? À cause de tes relations. Na batuana nzamba bundela alisusu te. Yango zo mone même vie na yo tantôt plutôt bando to échanger ate misala problème santé na yo tantôt plutôt nzamba bundela alisusu te. Nzamba peso mukongo. Soyez certains na ko chance asu banguna liboso na yote. Kalikile ko nzamba chance banguna te. Suko bakosala ni kokutana na bangu yo mo oti. Tanga Bible. Mais elles seront pour vous un filet et un piège, un fouet. Bible ngaba ke muto yo ko linga wana. Omoni mu pagano na yo wana. Mutu na yo wana. Nzamba ke ba aza apona yo un filet, un piège. Tanga un fouet. Un fouet dans vos côtés et des épines dans vos yeux. Papa, un fouet dans vos côtés. Adalo ko le fimbo babeta yo na panzi. Babeta ko to hey! Bazungu ko to hey! Eza fimbo. Et des épines dans vos yeux. Et ko dala ba épine nzube na kati ya misu na yo. Tant que vous entretenez telle relation, vous avez ça veut dire que ta vie ne sera jamais tranquille. Tu ne seras jamais à l'aise. Oko simba mbon kusala na ngwelo kote. Nakata to na kobana mona boko mikimia. Toko ba lobi telema likolo. Anini kasi? Oh, nini esila kate? Oluka enseignement sur les mariages. Mariage en quoi? Si on dit que c'est mariage en ligne. Moninka Bali, c'est pena. Telema likolo. Oko de la place au fanjawa. Odana kati ya piège ya mabe. Place au fanjawa. Odana kati ya piège ya mabe. Obale libalo ya bololo ya ngaywana. Mutuane ndo azana una ndako. Webi na vie. Mungu naza la distance. Mais okoma kulala na Mungu na mbetu mo ote. Papa moko azobenga ngai depuis États-Unis. Abisinga voici l'homme. Au verset que zo wapi. Ya tuni totangi na Bible. Alobi papa. Nasina pesa ke rendez-vous na babo kilo. Baye opese biloko alibali pona mwana na ngai. Mubala ngwaza su Jamaïcain soki ekoloni wana. Alobi kaka ndengo oti kote yao. Na bengi mubali na bisike tout est annulé et a recommencé. Alobi papa eza unjile nzamba lobeli ngai na boyi na bwa mwana na ngana libulu mwana nguya mwasa za kamoko papa na mwana na ngai pe alandaki mwana ifinga papa peut-être Dieu nous a parlé na bisi mubali stop tikana biso tikeli biso tanto lukanzamba abina stopper na arrêter tout. Rendez-vous nyon se se chamak pese biloko alibali basi analyse na episi janile tout botika na luka na nzamba na yebisi mwana nanga olandi pasteur ayebi yo ote fanda to sambe ozaka yo moko lelo soki na perdre yo na kubandela wapi na ajoy na kubanda obote lisusu na yebite ozana engagement nini ozokende nango wapi et pour quelle finalité?
bayembi cantique. Papa sinanga nzambe eza epai na yo nkolo kolela nanga nzambe na maboko ma yo yesu likakatano nanga nyonso na mpe epai na yo yawe ngai nakende wapi ye susu nakende wapi kolo nakende wapi ye nasina mpo na yo yesu kotika ngai te nasina fota yo yaya kobwaka ngai te simbanga na loboko kotika ngai te kolo yesu papa sinanga nzambe eza epai na yo nkolo kolela nanga nzambe na maboko ma yo yesu likakatano nanga nyonso na mpe epai na yo yawe ngai nakende wapi ye susu nakende wapi kolo nakende wapi ye nasina mpo na yo yesu kotika ngai te nasina fota yo yaya kobwaka ngai te simbanga na loboko kotika ngai te kolo yesu nabwaki miso na ngai epai na yo nakozwa lisungi nafasi na ngai ekowuta wapi epai na yo yosalaki lola mpe malumu oyo kolo nanga elisa mwina na yo na motema na ngai aina bila seko ekulusu ino ngai nakoma nalola kolo nanga elisa mwina na yo na motema nanga mwana aina bila seko ekulusu ino ngai nakoma nalola mona beso wani apula vitai maweza walumwa bena lukuna babulo bazambi wanye mona bena mubomu ni bena manga zambi wanye bangele la shinga ni makondu wabu zambi wanye mona bena mubomu ni bena manga tambwa yudeyo bangele la shinga ni makondu wabu zambi wanye hey zambi wanye babulo batuji beni ni bena lenu zambi wanye epo wanga kukubikila jindane jilolo teleza macho ebe kumwajiwani epo wanga kukubikila jindane jilolo teleza macho ebe kumwajiwani Hosana moyo wani Hosana moyo wani Vimbila chilomu chimangite Hosana moyo wani Hosana moyo wani Yahweh Vimbila chilomu chimangite Hey Hosana moyo wani Hosana moyo wani Vimbila chilomu chimangite Hosana moyo wani Hosana moyo wani Yahweh Vimbila chilomu chimangite Hey Hosana moyo wani Hosana moyo wani Vimbila chilomu chimangite Hosana moyo wani Yesu anye Hosana moyo wani Yahweh Vimbila chilomu chimangite moyo zambi wanye moyo tatu wanye undamina moyo wanye
Oye zambi wanye, zambi wanye, oye zambi wanye, uzamina moyo wanye, moyo zambi wanye, moyo tatu wanye, unamina moyo wanye, oye zambi wanye, oye zambi wanye, unamina moyo wanye, chimani wani wasambe, yo. Chimani wani wasamba, moyo wani munyangu kamute. Chimani wani wasambe, yo. Chimani wani wasamba, moyo wani munyangu kamute. Chimani wani wasambe, yo. Chimani wani wasamba, moyo wani munyangu kamute. Chimani wani wasambe, yo. Chimani wani wasamba, moyo wani munyangu kamute. Yesu ukalenga wanye, babu wani wavita, ukaluoso Yesu yo. Yesu ukalenga wanye, Yesu anye, babu wani wavita, ukaluoso. Yesu ukalenga wanye, babu wani wavita, ukaluoso Yesu. Yesu ukalenga wanye, Yesu anye, babu wani wavita, ukaluoso. Yesu ukalenga wanye, babu wani wavita, ukaluoso Yesu. Yesu ukalenga wanye, Yesu anye, babu wani wavita, ukaluoso. Hey tulule, tulula bukola bwebe, sabi wa moyo, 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 tulula bukola bwebe, sabi wa moyo, tulule, bukola bwebe, sabi wa moyo, tulula bukola bwebe, sabi wa moyo, tulule, mawesha zambi wanye, mawesha zambi wanye, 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 mawesha zambi wanye, zambi wanye, mawesha zambi wanye, zambi wanye, mawesha zambi wanye, zambi wanye, mawesha zambi wanye. Salelanga sikoyo, salelanga sikoyo, nazana musute, salelanga yawe, ayelanga yo Yesu, salelanga baba, salelanga Yesu, salelanga Yesu, salelanga Yesu, salelanga Yesu, salelanga baba, salelanga Yesu, salelanga Yesu, salelanga baba, nazana musute, salelanga Yesu, ayelanga yo yawe, sebola loboko, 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 salelanga sikoyo. Omoni makambo tozote ya musoko de déjà victime ya kozalaki na marche moko so lekaki oso tika étoile quelque part ndo andende ngo bimeli biswa oye pave vite donc il faut to luka moteur to zongis parce que oye pave vite na yebite o cheki lokolo wapi olia ianan omeleki ianan metoye pa na nzambe babenga kaye le réparateur de brèche na zolinga osala prière yebisa nzambe enseignement yango yebandi Seigneur nebite même mwana na bota okozala salaire nini opesanga bana po bazala bilo opamba te enjuru basunganga soki basiba yibelo ona acha bana na ngai yo muto chiaki oza capable ozongisa
Uza apabla omema kimya mema na mabala bana nangai. Moni Mateyo. Kole bateke ngana aji nazaliawa. Bazote deliverance dans les mariages. Bongana obale lisusu. Lero to banyi Mateyo. Omoni ezo ali kambo ya mabala. Ezo simbe vinhos. Muta décourager ote. Biso to da Mateyo ya obala atezo ate. Biso ezo simbe kushinyos. Tunyonso so sapa. Nzambe a restauré vina yo. Nzambe akangula yo. Erere nyonso ko lo sala mema na bumwana. Nzambe bi isa yo. Toye pa na nzambe. Oya kangula. To sambele na ombo na Jésus. Nzambe la nzambe. Sala prière. Nzambe la nzambe. Éternel mon Dieu, Olo nazobele la yo, yo zanzambe à restauration, yo zanzambe yo kambolaka. Seigneur, nazosenga intervention na bonzambe katina bomoyi na ngai. Olo telemoleka la ko restaurer vie na ngai. Olo telemoleka la ko kangola ngai Seigneur. Nazana posa vie na ngai ekangolama. Nazana posa restaurer ngai Seigneur. Nabika restauration katina vie na ngai kolo. Na badomeni nyonso Seigneur. Bisika na bebisaki, bisika na kweyaki, bisika na zindaki na kati na libulu. Seigneur, nazana posa na yo. Nazana posa na yo nzambe na nguya, nzambe ya délivrance. Bible zoloba, les chevaux étaient équipés pour les jours de la bataille, mais la délivrance. À la prière. Seigneur, Dieu le mot kaponangai, Dieu le mot restaurer vie d'angai, Seigneur. Que ma vie soit restaurée, éternel mon Dieu. Tanda lo boko na yo. Bible zoloba lo boko neza buku sete prena ko kangola. Tanda lo boko na yo na vie d'angai. Ole kana ko délivrer ngai. Ole kana ko défendre ngai. Ole kana ko restaurer ngai, Seigneur. Nazana pose intervention. Yoka. Yoka. Liloba na nzambe bimaka pamba te. Ata makambo tozote ezosuwa yo. Ekutami ke nde vi omenaki. Limbisanga. Ata ozala itiele ya boulevard. Nzambe mutu abikisa abatu. Azoboke venez à moi tel que vous êtes. Kokima liloba na nzambe te. Makambo ko ezosuwa mwaye te. Soki mutu ya pota. Abandi kokima munganga. Olere bazosokola nga pota esuwaka bakukato lokolo. Pota ale opoliso lokolo. C'est pourquoi on est là tous à bana mike. Ce que balinga basokolo pota ba para ba simbio. Ato zole la bazo sokola te ko comme rouge. Ba che isi bakanga. Lobi lokolo ebiki. Mais ce que para bandi kake mwana nanga kolele. Botika ye bakukata ye lokolo. Ce que para na lingiote. Na zana bezo sala prier. Seigneur, pesanga disponibilité. Na landa Mateo. Na yeba ezome mangai wapi. Na biso ke vraiment nzamba sunga yo. Okomone ka enseignement oyo. Ekeseni na ba modile musu ya mariage tote. Wezama ka mususu. Mais zo le bel mariage. Parce que tozo tanga ba verso zo ka mariage zo bi manakati. Ni yebi sanza ato bala. Ata obala bongo za na bana te. Okotika ba oya yo bana bakenda na moto. Nyete na lobi famille on a yamba ki vendredi na pokwa balala kia. Donc moi il y a 27 ans. Bazo benga bino na voisin na ye. Même pas mobali. O moi na bino akufi. Boya. Bo mobali obenga bisote polani. Ba benga numéro ya mobali ya okanga. Ba koma pe effectivement bazo kenda na ibembe na moro. Nini wa mijembiki. Atiki bana mibali. Ba koma na moro. Batale bembe. Suku muto mijembiki même kingwe koma ko rouge elo ote. Misu normal, nzoto normal. Batu na mobali kezo ba policier. Comme to pousa na place na zate. Diba kunji mwana. Famille batikali mwana ke na libulu. Mobali atikali azotambula na ba policier. Famille ba gagner nini na libalo. Ba gagner nini. Omoni toko koma na pwana. Libale za abolingo. Munisuki mutu alingi yote. Ozomi kangisa na makasi akoboma yo. Akoboma yo. Libale za bolingo. Swata linga yo pour un intérêt. Ma trouve que intérêt wana ezali susute. Akoboma yo.
Kosaka na vite vie za moko. Pe lobi a traîner zo sala vina basi mususu. Na mibali mususu. Yo kei mu besu na mabele. Moko kufagao. Papa Sylvain témoin, yemtabande olandele. Iro nangeze kinalwa. 20 ans 21 ans. Au chuko 6 classe. Akende stage na banga mu ona villa. Asali un mois ya stage. Au stage ici. Chef mu kaibisiye so olingo continue stage. To bande obimanayo. Nganete continue stage. Aya yebisingane. Se ke baba toana baza abiente. O papa yo nyonso boya kakaka. Baba ndu kwantede amna ba papa na monika ka o papa na zongeli stage. Na comprendre kana sia motema seke ikambose stage quelque temps après oh non papa le bia balanga lande lisolo koma bana basiba ufaka mubala kama $60,000 apesi simba na ndako zapona makambo alibala un jour mubala zoya na 23 azoyelie na ndako ayena ndako abisiye j'ai une demande à te faire si tu acceptes au côté na science occulte na sombelo lupango na mutuka obando kende poto oza occultiste oh non na lobika na blague yepa bise soke za pona bongo zombongo na yo amachina mbongo zongi mbali yake wana zongi papa oza ina raison aza occultiste mutazongeli prière 3 mois après passe ye betiye mbongo ufutanda ko esili na mutazongi papa alobi akambwana tiki na mema ikutuna akomi osambela soki na labor na siko wapi atiki bilokwana tobala na siko na ndenga solo mama ote papa lobi atiki papa pa mariage et salama kana labor na mariage moko tala cortège abamito ba ekote Facebook partout ngana mun abanji mutozela papa tala mwana na yo na bi gloire à Dieu posa bana nso babala abanji zemi jour où il y a fête des juifs tozana école du ministère na tongo nazana ba mindele na fanyili kolwa namuna ye papa pasi obote banje nazana bato kile basambela église a umona na soute quelques 3 heures après papa Silva yelenga téléphone fiwa na kufina obota beba bimika boya atimote kende kotala mobali wana lelo na yebite so akomi numéro 2 ya banque amataka kaka bagrata mwana mwaso ake mbeka oke mbeka pona nini olingo luxe olingo paraître viba sala ka concurrence na mutu te ozana ngozana ezate contente-toi du peu que Dieu te donne la vie et l'équipe le souffle là que tu as et dans mukolo penzambe akukanisela yo amen te yo lingi yo na chic ya yo sage ko zanga $1,000 te yo nan to le pena yo nan ko mi mona ka yo nan boni boyko to mena sumaite sans la prière. Ce qui va être mulimu no na mulangi quelque part mulangi pasuka. Ce qui mutu wa kende na singa na we ya elamba moto epelela ye place azali. To sambele na obona Jésus. Na Jésus. Na zobele la moto na nzambe kita. Bisika nyonso bakanga molimo na ngai. Bisika nyonso ba travailler ka ba utiliser ka esprit na ngai. Sans la prière. Nzambe kita. Moto na nzambe landela. Kashonyoso, prisonyoso mitoki, bisika bakangangai, moto. Le feu de Dieu, moto na nzambe kita, bisika molimo nanga ekangama, bisika molimo nanga batia, bisika molimo nanga bakotisa, na prisonyoso, nyonso asalaka esprit na ngai, azokitisa moto.
onse ya suka nazo pesa yo ezake ko compara vi na yo na ya mutu mususu te. Pona nini? Omoni David, vi ya David eza ya Eliab te. Yana ye. Yana ya bika vi facile. Mais David ya kola na bitumba na makambu nyos. Nzoka nde azalaki roi. Tu ne sais pas ce qui t'attend. Dans la famille battu babala na pété. Mais comme pas na comme on dirait pour moi ya ba gêne na ba prière. Oko yina nzambe pona yangote. Et voilà vision nzamba zo pe sangale tozo sambela. Dieu me montre akatia. Soko za. Dieu t'a parlé. Eza nande umoko na katia. Eza na mutu moko zo landa ye. Pe mutu na tungisi yo makasi. Et tu étais sur le point d'accepter. Et tu allais yoyoye. Tu te connais. Tu étais sur le point de lâcher. Tu allais yoyoye. Dieu veut te dire quoi? D'après Nzamba ninga lubanoni. Quand on a tango komi ko lembo lebi na moni na tala na pese na chance. Simbo frère, tu me vois après. Même si tu ne peux pas me voir après, pour que même demain cherche-moi. Nzambale isinga ilongino na boy akupointe yo. Simbo frère, yebi sanzambe malobo. Misano ne fungwa. Nzamba pambulo tombola yo, to sambele na ombo na Jésus.